Basala marche nayebi te. Basali marche de santé to basali marche nini? Po e apporter pe nini? Nani akosala marche koleka marche ya arrivée na Tshisekedi? Donc vous comprenez que ces gens cherchent que de l'argent. En réalité, ils connaissent bien le vrai problème des Congolais. Mbote bonjour à tous nos téléspectateurs et internautes d'Océan du Congo Télévision. Je suis Domiana, la fille intelligente à la mission Albino. Parlons-en et merci à Kabouya derrière la caméra. À vous, chers abonnés d'Océan du Congo. Nous sommes là pour vous informer. Vous informer, c'est notre devoir. Tokolemba te kosolola na bino maye matali mboka na biso, messieurs dames, nazanga moko te. À travers cette émission, tozali na invité na biso Toto Ndokazama na nde tokosolola maye matali mboka na biso. À ne pas oublier, lobi déjà bandeko na biso ya Nouvel Élan batambolaki mpona kosoutenir FARDC. Tokosolola mpe maye matali Goma oyo bakenyan par rapport ya baaccord ya président de la République bakokipe aéroport na biso e bandeko ebele balobi ça facilite barwandais bakota na mboka na biso lisusu. Tokosolama ebele à travers cette émission. Tomoni Burundi kuna afongoli bafrontière na ye mpona Rwanda. Il s'est dit ami de Congolais, kote oyo ami de Rwandais. Et à travers cette émission, tokosolama ebele. Nazanga moko te, naza na Toto que je dis bonjour, mwana mboka. Mbote mopanzi sango ya ekolo, mbote na balandi nyonso, mbote na baike, mbote na Goma, mbote na nord, sud, est, l'ouest ya mboka na biso. Merci beaucoup, mwana mboka. Avant d'entrer dans le vif de cette émission, Moïse a porté la biso élément ya marche et de besoin tout juste après. Il y a bandeko na biso ya Nouvel Élan, lolenge batambolaki mpona kosoutenir bamapinga na biso ya FARDC et tokozonga tout juste après pour continuer avec cette émission suivante. Atikela papa mboka na ye ata 50 fois akata na tozwi te, me totambola mpo na mboka. Adepi mositu bazale metandasi mwana atabita mwana uta mapango eza kuna, mabenge ezosalemela peuple elembi. Toyolelaka mpo na mboka na biso. 50 fois toboyi, 100 fois toboyi. Baloba te bape biso mbongo mpo na peuple nde etambola. Tozwi eloko te, tozwi mbongo te. Totambola mpo na papa volonté na Rwanda na mboka nde etambola. Toboyi bisoba. Abuya. Rosa. Merci beaucoup, Moïse, mpona baimage. Nde nalobaki, toza na mwana mboka, tokosolola maye matali mboka na biso. Mwa point de vue na yo na bayi politique, bandeko na biso ya Nouvel Élan batamboli mpona kosoutenir FARDC. Toyebi ce qui se passe à l'est du pays. Etant que mwana mboka, réaction na yo eza ndenge? Matondo mpe lokumu ezonga epai ya Nyambe Nzakomba eya Nzanguba Akongo Mongali Mungu Baba Mvidi Munkulu ne Kungu ne Kalunga ne Mbumba. Lokumu ezali ya ye. Force ya bankoko na biso ekitela baye nyonso bazali kobundela mboka na ndenge ya bosembo, pamba te libanda ya bosembo lokuta luvunu. Namoni marche. Ah, la vie. Basala marche, nayebi te basali marche de santé to basali marche nini mpo eapporte mpe nini? Nani akosala marche koleka marche ya arrivée na Tshisekedi? Nani na mboka ya kosala marche, akosala événement politique koleka arrivée ya Tshisekedi na Kabila après kouta ba campagne électorale, batamboli Congo mobima, mokolo sikoyo baoya Kisasa, batia bango sikoyo mokolo moko oyo fakita boye? Ofa toyebi Kisasa ndenge ezalaki. Papa, otondisi bato na Palais du Peuple wana. Bato otali, bamembre wana tu baza wana tu oyo baye na réunion wana, botunaka bango, bino bajournaliste, ntango bomonaka bango na bamarche ya liboso nanu, botunaka bango: "Papa, tokoki komona carte de membre na yo?" Baza nango te. Mais c'est la population congolaise oyo batamboli elongo na bango mpona kosoutenir bamapinga. Eza kaka te peut-être bato ya parti politique. Population congolaise, population congolaise na badrapeau ya parti politique ya Muzitu. Biso tosalelaka drapeau Muzitu, bacongolais basalelaka drapeau Muzitu. Pourquoi tokosa peuple? Oh, balongola badrapeau nyonso, batamboli na drapeau nde ya Congo. C'est-à-dire, avant tout, c'est la patrie. C'est ça notre problème. Problème na biso eza wana. Mais marche wana mpe ekoapporte eloko te. Eza répétition politique. Nga abenga yango entraînement, ndenge bandeko na biso bakristo basalaka. C'est-à-dire, amesani kokende etonga, etikali ebongo ndenge mwa baboxer basalaka. Nde yango bango baosala. Mpo na nini? Mpo bayebi kosangisa bato ebele, police ayaka, elekaka na chaîne na kozala toujours à la page. Je te dis, babenganaka. Ah yaya, mikolo obungi na terrain boye, nde nini? Eza couple. So otali Muzito, après nde nayaki mwasi na ye ti mwasi ne aye na evunduka ya bato po comprendre que pasteur na cope na ye, ma pasteur mpe faut azala pa politiki na cope na ye, ma politiki mpe faut azala. Donc bon, comprendre que ces gens cherchent que de l'argent, parce qu'en réalité, ils connaissent bien le vrai problème des Congolais. Le vrai problème des Congolais, c'est l'Occident. Ils connaissent, bayebi yango très bien que ce sont te bango nde bazo maintenir Congo na kati ya basituation oyo. Mpe complot eza kutu wana te. Complot eza nde basala royaume yima na est ya République démocratique du Congo. Raison eza kaka moko: mpo bazali koenvier mabele na biso oyo nkita, richesse esilaka te, ezali kobota se kobota. Jusqu'au jour d'aujourd'hui, bazodécouvrir toujours barichesse wana. Mais soki banani bazosala barecherche ya badécouverte wana, c'est toujours le blanc. Donc marche wana ko, hein, c'est de théâtralisation politique. Eza kopa Muzitu, bapesaki ye primature, azalaki premier ministre. Botunaki te, azalaki premier ministre, ayebi baréalité ya mboka, ayebi combien de fois MONUSCO bloque le développement de ce pays. Il connaît cela très bien, mais pourquoi il n'arrive pas à en parler devant la caméra? Il a peur de la mort. Bon, excusez-moi, nos papas, vous êtes des aventuriers, vous êtes nos papas, on ne peut pas vous manquer du respect. En fait, vous transmet rien que la vérité. Même si so omoni bana, bana na ndako, eh, soki mokolo yango baolia mingi makasa makasa makasa, bana mike oyo na jour mosusu abude na ye: "Ah papa, tolia mpe makasa mingi lelo, na nalingi tolia misuni." Akobude papa na ye, abude volonté ya papa, ekopose problème te epai ya papa. Aza conscient. Vu que nos papas sont inconscients, yango baomemaka biso na baparquet. C'est-à-dire, vous soutenez pas l'idée ya bayi politique batambola mpona kosoutenir? C'est une théâtralisation politique. Soutien vrai ya FARDC, tobanda kocombattre MONUSCO. Balancer image oyo nga to na bandi komenacer MONUSCO, les gens me traitaient de tous les mots. Bato babenganga liboma. Il y avait de grands hommes politiques, tobengaka lelo bahomme, bahomme influent, abenga biso nga makambo ozosala, c'est comme goutte l'eau, goutte d'eau dans l'océan. Mais aujourd'hui, ils m'ont donné la raison. Ngai wana nakutani na Monusco na kati ya pompe essence, vu que nalukaka occasion. Bolanda image oyo, bongo tozonga nsima. Donc ntango nazomenace Monusco, Zela moke, mwana mboka. Je crois que tosenga na Moïse abalancele biso image, tomona plus clair nde ndeko mai ndenge elekaki, et tokozonga tout juste après po continuer makanisi. Bino nde bozoboma bandeko na biso na Est. C'est vous la MONUSCO. Vous devez retourner chez vous. Ici à Congo, on en a marre. Miyibi. Le criminel, le voleur. Miyibi. Badétourneur. Congo ezali mboka na biso. C'est vous qui tuez à l'est de mon pays. C'est vous qui violez nos mamans, nos sœurs à l'est de mon pays. MONUSCO. Miyibi. Bandoki, bacriminel, batueur. Le Congo, c'est un pays souverain. Le Congo, c'est un pays souverain. Les criminels, les assassins, les tueurs, vous devez retourner chez vous. Vous devez retourner chez vous. Aza bacriminel, monsieur. Bafilme ye, interdit te, interdit te, nafilme ye. Ici tosala yango, tosala yango. Merci beaucoup, Moïse, pour l'image. Mwana mboka, okoki kocontinue. Ndeko, wana bao bamenace nga bongo, bacongolais na biso, degré batokanga wana, tu peux pas imaginer. Vu que oyo epamba, moi c'est l'esprit. Soko bato tu omoni mosusu abimisi na balabala wana, bo excuse nga, bo excuse nga, bandeko na nga, eza bapetit esprit politique. Mpo neti nga moto oka mozwi otambusanga na balabala te, et non parce que je suis naza soki nani keye un, non, aza nanu haineux politique. C'est un papa, aza na expérience, mais sauf que ce papa nous a tout dit sauf la vérité. Botande bakumbaka basi na bango na makambo wana mpo bocomprendre ke eza cope. Mobali to alukaka, asalaka cope, alukaka akotisa mwasi na ye na kati ya cope na ye. Papa, mama, nga na ozwa awa 10 000 $, poste mpe ya 10 000 $, yango naa na capacité otya kama na nga. Ale poste mosusu ya 10 000 $, na capacité otya mwana. Batondani kuna, bana baprésident Sénat, bana baprésident Assemblée nationale, bana ba ex ba président de la République. Auto nommé bamandataire à l'État. Kende otala, tanga liste, tanga liste oyo bakombo, le nom répétité. Vous blaguez avec la population congolaise. Donc oyo ebimaki eza population congolaise te, yango pene te. Population congolaise aza na posa nango, sauf que il cherche son gâteau. Ntango bakekabola makambo na bango politiki, babengaka peuple te. Mpo nini boya kotala? Mais soki eyindeli bango, bimisa pepe na nzela. R ekoki, R ya nini? 2006 R, 2011 R, troisième élection R, quatrième élection nde boye nini? Bemba tiaka biso de ya R. Botika koblague na peuple. Peuple esi à comprendre, vous êtes des aventuriers politiques. Il faut tozongela vrai nationalisme mpo tolonga. Soki te, luvunu. Merci beaucoup, mwana mboka. Soki te, nouveau, nous, nous continuons, nous continuons plutôt avec cette émission. Touti kolanda pe émission moko, ndeko wana ko kobeta c'était sur contrôle ya bakenyan na Goma. Alobi ça facilite aussi bayo rwandais batonda na mboka na biso. Comment est-ce que na kati ya mboka na biso baétranger bakoma kocontrôle, surtout na badeal au président de la République akendaki kosigne na bandeko ya Kenya? Toyebi ke tous les trois pays oyo basanganaki. Mwana mboka, réaction na ezali mpona Théâtralisation politique internationale. G20, 20 pays les plus puissants du monde, G20. Bauti kosala réunion na Indonésie. Bauti réunion na Indonésie. Na kati ya réunion babengi sous puissance na bango Kagame. Pourquoi babengisi Tshisekedi te? Po ye nde baza koagresse peuple congolais. Bofongola misu. Uhuru Kenyatta pion. Donc nayebi te, bacongolais, totala mpena moto boconfie ye mandat moko, bomoni ke il n'a rien fait na, il n'a rien fait na sommet ya l'État, na sommet ya Union africaine, bazokoka na bango te. Et après, car c'est toujours de mêmes personnes bopesa confiance à lokuta. Peuple aza conscient, apesa bango confiance te. Donc bato bafandisi bango wana eza baprofesseur na bango baoccident. C'est l'Occident nde afandisi bango wana, azocrée makambo wana nyonso. Est ce que dialogue ya dialogue na barebele ebandi lelo? Totuni, dialogue na barebele, tosolola, tosolola, est ce que dialogue yango ebandi lelo? Jamais. Et puis yoka eloko bazosenga: non, il faut tosala dialogue. Na kati ya dialogue, tokende wapi? Toluka terrain d'attente. Na terrain d'attente pour trouver la solution. C'est quoi la solution oyo baretrouver? C'est bon, les généraux, les colonels, tout, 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 tout oyo bazalaki na kati ya rébellion, oyo batalaka mpena bacongolais boye, bum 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 bum, na oyo ozomona wana nani, Willy Ngoma, oyo alobaka oyo si tobotoli nani, porte parole ya M23, Major Willy Ngoma, napesi yo mbote place ozali. Siko Major Willy Ngoma, ta théâtre, Major Willy Ngoma, on te trompe. Oza rebelle ya liboso te ya mboka oyo, ok? Tu travailles pour l'intérêt de Rwanda. Le Rwanda travaille pour l'intérêt de l'Occident. Tu n'es pas un Occidental, tu n'es pas un étranger, tu es l'Africain. Essayez de faire ADN na yo, okomprendre ke tobunda na biso, baoboma biso na raison kaka moko: pour piller nos ressources naturelles. Tu es un pauvre garçon, ta famille pauvre. Willy Ngoma, tu es un pauvre, ta famille pauvre, tout pauvre, parce que l'Afrique est pauvre. Nous sommes tous des pauvres, mais nous avons une terre très riche. Même toi-même, ntango yo moko ofanda, ozobundisa soki gouvernement congolais mpo na injustice, essayez de banga na Nzambe. Yo oza juste, la personne est juste, akoki koya rencontrer bakila ya bandeko na ye bayindo. Totika blague na bino. M23 na Kagame na Museveni na Tshisekedi, vous connaissez qu'est-ce qui se passe en réalité. Vous êtes en train de manipuler, de, d'escroquer peuple congolais azokufa lokola nyama. Regardez le problème de vous, surtout vous les hommes politiques. Regardez les grands problèmes du Congo. Je ne fais pas la publicité, je n'ai pas besoin de publicité ici. Les grands problèmes du Congo, c'est ça. C'est ça le grand problème du Congo. Nous avons un grand problème alimentaire. Et essayez de demander. Sponsor na concert ya Fally oyo. Oyebi Fally aza nani? Je vais vous expliquer qui est Fally ici. Je vais vous expliquer combien de fois Fally a signé de travailler avec UNICEF, de travailler avec la MONUSCO. Il travaille avec la MONUSCO. Bino kanisi bastar wana ti batambolaka na mondi, baozwa bambongo. Ya une eza na coopération oyo na bastar wana. Soki nayebisi, bayebisi bango vérité, bakoboya baaccord wana, parce que bango bakomisi Fally. Fally, c'est nous les Congolais. Quand tozokufa, Fally mange ça. Fally aliaka biloko oyo. Mokolo nini oyemba olobaki ça c'est du poison? Mokolo nini Ferre oyembaki ça c'est du poison? Quand ils cherchent leurs intérêts partisans, personnels, régional, régional, pardon. Mama, mondele, bakoko na biso, ntango bazwi indépendance, bayebisi biso boye, balobi: si nous ne gérons pas bien notre indépendance, les colonisateurs reviendront sous la forme d'investisseurs. Vu que c'est le bloc qui nous a colonisés, c'est les blocs qui nous ont divisés sans nous consulter, c'est les blancs qui nous pillent jusqu'au jour d'aujourd'hui. Nini basali? Bazwi ba millions de dollars, ba influencer ba chimiste na bango pour créer ba biloko oyo ekomisi biso ba stérile. Soki bokende ofunda nga, ale bokende ofunda mpe nayebi ke justice lokola eza justice romaine epuis abino raison. Mais na olinga magistrat oyo akozwa dossier na nga andima kolesa famille na ye toxique chimie oyo ezo rendre biso ba stérile. Yebisa nga oyo badesine ngombe, bandeko na nga tobanga Nzambe. Ngombe azalaka boye, ngombe oyo eza bapoison batiela bato na masanga, basangisi yango na alcool, ekomi poison, ebomi motu. Oyo ngombe, ça, ça, ça c'est du ngombe, ngombe, ça, ngombe, ngombe, ça c'est ngombe. Oh ngombe. Yoka solo. Ngombe kana solo. Ata poil, produit ya poil ya ngombe ça. C'est de l'escroquerie politique. Qui autorise ça? C'est OCC. Qui est l'OCC? DG OCC. Nani DG OCC? N'est-ce pas monter union sacrée? Mais c'est pas homme politique. Qu'est-ce qu'il fait pour... Mais il a ça à la base. Mais il a accepté peuple na ye alia poison oyo. Nde lelo tobeli ba stérile, nde lelo tokomi basi na biso babeli ba maladie moko incurable. Oyo Muzitu, oyo Moïse Mbi, Moïse Katumbi, Moïse Mbi na église na ye, banani bokoki kosangana pour sensibiliser, sont tous des coopérants. Bosangani pour sensibiliser peuple congolais, bandeko na nga, peuple apesi bino mbongo, peuple apesi bino succès. Pourquoi bozoboma peuple? Pourquoi vous êtes des complices? Merci. Peuple congolais, bolonga na théâtralisation, pour, on ne règle pas les problèmes avec ceux qui les ont créés. Tant pour le moi, tu vas pas solution, ceux qui te bimi na bombo te. Moto na moto aza la police ya famille na ye, potolonga etumba oyo. Merci beaucoup mwana mboka. Est-ce qu'aujourd'hui la RDC est bien entourée na bandeko na ye ba africain, ba pays limitrophes aujourd'hui? Est-ce que tokoloba que la RDC aza seule sans soutien ya bato baza contrôler? Mais on a un soutien ndenge nini? Ba grande puissance, ba grande puissance ya mokili baotalela ye. Ozala na soutien ya nani RDC? Toa na papa te, toa na mama te. Tala ata na famille, hein. Soki papa ya bana kufi, bana batikalaka ba orphelin na banoko, bango bakotala na mosika. Oyebi mpona nini? Po tata ya bana wana aza te. Mais donc tata ya bana wana azalaki, banoko na ba cousin na ba nièce babandaka koya lupango na bango chaque jour. Mais depuis papa akufa, batikala bana etike. C'est pareil avec le Congo. Tshisekedi aza aza na pa mindele, mais c'est Tshisekedi. Soki oke na, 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 na mboka na bino na Kasai, solution ya baproblème eza na Kasai. Soki oke na Bandundu, solution ya baproblème eza na Bandundu. Soki na Bakongo, na Équateur, na Nord Kivu, na Sud Kivu, na Maniema, na Goma, solution eza kuna. Solution na yo eza pa ya mindele te. Mindele nde babomi mboka na biso. Ta mindele biloko bamemeli biso. Mais c'est Tshisekedi. Est-ce que ozoyeba ke yo na entourage na yo boliaka onza te? Mais biso oliaka onza, oyebi? Est ce que oyebi ke bino boliaka formol te? Mais peuple congolais continue à kolia formol. Batekeli biso misuni mopanzi, gu ya musuni mopanzi mpe gu ya musuni yango chimie. Totika kokosa peuple congolais. Ta place congolais azali. Merci beaucoup. Totika kokosa peuple congolais. Nous continuons avec cette Donc toza na baboti te, toza orphelin. Donc ndomoni Sasu, ndomoni Sasu azokipe biso te. Burundi. Burundi azokipe biso te. Frontière na ye na Rwanda. Burundi, notre ami, akomi ami de notre ennemi, entre guillemets. RDC orphelin, pas d'amis, pas de baninga. Nous continuons avec cette émission. Parlons de ville province de Kinshasa. Tozali na ba gouverneur Gentiny Ngobila. Je tout un problème à transport aujourd'hui. Sotoke Kabola. Vous êtes de Kingabwa, peut-être moi du solo ya Kingabwa aujourd'hui, j'ai comme Mumba, Vice gouverneur, côté kuna ezokendele ndenge nini? Et puis commentaire na yo sur transport na biso ya Congo, ya Kinshasa. Tozomona batronçon, soki oke zando aujourd'hui na ntongo, ofuta transport mosusu, na pokwa mosusu emati 2000, 2000 francs, c'est 1 dollar, hein? Moto kutu kolobaka te. Oke na tokuti okende ville, je crois dernièrement wana nde toloba 1 dollar point 5. Toyoka gouverneur moko azoloba eloko te, tandis que peuple yango aza pauvre, peuple yango azosouffrir, mais côté ya transport, moto na moto azotaxe comme il veut. Mwana mboka. Merci, naseki. Donc hôtel de ville, tomoni kaka bacréer créer mwa bamisala na bango ebele ebele, kozwa ba 500, mais entre temps population azosouffrir na côté wana. Naoki mpasi, naoki mpasi kozala na baresponsable oyo. Premièrement, baza nanu na makila na bango. Bomwana eza nanu. Nga aza mwana Kingabwa, nabotami na Kingabwa, nakoli na Kingabwa, et j'ai l'histoire de Jekoko ici. D'ailleurs, c'est l'ami de mon oncle. Et oui, aza ami ya oncle nanga. Oncle nanga aza na Allemagne. Il fait bien son Jekoko, napesi ye mbote place aza. Moni akii, tu vois, parce que c'est un papa. Mais Jekoko, hein, a mérité ata une nuitée na tête ya ville province ya Kinshasa. Une nuit, il ne azo mérité yango te. Yebi pourquoi? Ndeko, tunanga motuna mosusu mpo nakoya kobombarde makambo, nakoya koloba. Les gens qui te regardent baza mpe na besoin bayeba. Makambo nakoya koloba awa. Ya Kingabwa, je comme moi la Kingabwa aujourd'hui, vice-gouverneur de la ville, côté la ville, tout le que ça ne va pas. Pangela. Totika blague ko baluka mbongo na bango nde baoluka mbongo. Mon papa Jekoko, luka mbongo no ndenge oluka mbongo. Nayebi kovwamisa famille na yo. Après kovwamisa famille, c'est tout. Bato misusu mpe bagouverneur misusu baoya, tolobela ta oyo baozala na motema osunga. Tolobela oyo baobundela vraie patrie, mpo bango eza énergie. So kutu mokonzi ya mboka, il est manipulé par Macron. Ebongo ye, ye aza nde wiwiste. Jekoko sala boye, Jekoko buka, Jekoko mbongo boye ebimaki, Jekoko bamba. Épave na nzela, oyebi ke tomoni nde Jekoko abeti na baboketi, alongoli bato na befamukana mwa mosala. Est ce que oyebi ke honorable Jekoko, d'ailleurs atangi mécanique, oyebi, hein, aa na garage? Donc napesi badiplôme ya mécanique ne mbote. Donc yebisanga, soki nga naza boulanger, okomisi nga chef ya famille, ozela nini? Donc bafarine tu oyo ya ndako eza ya kobeba beba, na kopie yango tu na kati ya palais. Donc naosala bino gâteau spécial. Totika osaka na peuple congolais. Donc affaire ya mitraille, omoni, affaire ya mitraille eza cope ya honorable Jekoko Mulumba. Donc asokolaki ville ya Kinshasa pour Tala, po yebisanga kasi, dépôt yango eza wapi? Oyo place bazwi bacaracas, eza kaka bateki na mabende, eza bateki na mabende, bapièce ya normal, eza cope. Pour preuve, j'ai une sœur azalaki pembeni na ye, ateka motuka ya bato, balongola quelque part, emema kutu baproblème, ema kutu sœur wana fai bakangisa ye bani. Donc mpo na bagouverneur wana mibale, nga d'ailleurs nayebi ke eloko esangisa bango mibale eza 20. Oh, Jérôme, banome vice gouverneur, balongoli Neron Mbungu. Tomoni Jekoko ake ko rendre titulaire na ye visite. J'ai des vidéos. Balancez les images, non? Titulaire ne ayambi ye na 20. Entre temps, on tue à l'est de mon pays. Entre temps, tozoliaka formol na mboka na biso. Entre temps, soki mvula ebeti tozala na nzela te. Entre temps, transport ya Kisasa tokoma kofuta yango selon volonté ya ba chauffeur. Entre temps, bazopia biso ba vaccin oyo ezokomisa biso ba mitu bien te. Bakotisi chimie na nzoto, bango bazomela mai pure, biso tomelaka mai ya désordre, bango bazolia bio, toliaka désordre, bango bazolata, biso tolataka que le reste des autres. Ba ballon, ba nini, tout ça. Ba créer biso mode de vie pauvre, ba ndimisi biso yango au nom de la foi que tout ce qui nous arrive c'est la volonté de Dieu. Dieu oyo toyebi te, tomona te. Ba arabe baye na Dieu na bango, Allah na bango, ba chinois baye na Bouddha na bango, le chrétien baye na Jésus na bango. Donc bato ba fulu na ba ko ba envahir Afrique, Afrique et perdre sens vrai culturel nango. Tokomi lelo ba nyama, ba zoba, tobomani, toyinani, tomi ba imbécile tina se ya makolo ya ba bête. Oyo na ba nyama batala biso ba regretter. Parce que oyebisanga bato ya bongo mpe bayebi pasi wana, mais basepeli na ba palissade, mais basepeli na ba voyager n'importe comment. Mbana je oyebi famille je efandaka wapi? Famille biologique je oyebi efandaka wapi? Totika blague, non? Où sont ses enfants? Bana Macron bafandaka wapi? Bana gouverneur ya Paris bafandaka wapi? Arrêtez de blaguer avec les gens. Donc, zéro épave, cop. Zéro trou, cop. Transport. Transport, cop. Donc, mbongo à l'État eza wana. Tshisekedi a eu le pouvoir akuti caisse ya l'État na combien de milliards de dollars? Akomisi yango na combien? Budget de G. Akuti niongo ya l'État. Non, ntango boloba mbongo emati, botalaka mpe niongo ti. Akuti Congo na niongo ya combien? Akomisi yango na niongo ya combien? Est-ce que tos'acheminer plus de 10 milliards de dollars ya niongo, plus de 14 milliards de dollars ya niongo? Mbongo yango mboka lokola Congo ekodefa mbongo? Richesse eza papier to richesse ezali eza matériel naturel? Richesse eza papier te. Toi, tu es riche, un kasaïen onga nayebi. Ah, papa Tshisekedi, ndeko Tshisekedi, ah, Tshisekedi, yo nde osala biso boye. Yo Tshisekedi oyo babambi na biso mabanga, yo prometteur biso Congo ekoma Allemagne. Tshisekedi, ka mpona obanga liwa, otrahir peuple congolais, ondimi na yo mpenza makambo ezoleka na Est. Tshisekedi, nini nini? Mobutu alobaki retour à l'authenticité parce qu'il avait compris que bato ozokende, Tshisekedi, ils sont prêts de t'empoisonner, les blancs là, ils sont prêts de te tuer. Barmone babomi Magufuli. Magufuli a fait 4 ans na mandat, il n'a jamais parlé la langue étrangère. Il n'a pas voulu mentir à son peuple pour des coronavirus, de n'importe quoi. Mais c'est Tshisekedi, fanda, zongisa bongo nsima. Mokili oyo totika yango, tokufa na biso, mais histoire mpo esimba nkombo na yo, fo simba bonkoko. Nazoyebisa bino solo, les hommes politiques, bocomprendre ke soki tozongi na source te, lokuta. Tomeka kosala analyse ya comprendre que oui, il y avait un jour bakosaki biso, il y avait un jour on était tous dans une même famille, c'est les blancs qui nous ont divisés. Tobunda mpona kozongisa nkita ya ekolo na esika na yango, ezala profitable pour les Congolais. Bongo nde tokolonga, soki te, luvunu. Merci beaucoup. Soki te, luvunu. Tokomi na biso na suka. Mwana mboka, mwa liloba na batéléspectateur et puis bainternaute oyo bazwi libaku ya kolanda yo, un mot mpe mpona bandeko na biso ya Est du pays. Toyebi ete jusqu'aujourd'hui kimia eza te, eza komata kote oyo M3 azwi esika, kote oyo baFARDC bazwi. Entre temps, nos frères et sœurs bazokontinue kokufa. Un mot mpona bango parce que tokomi na suka. Un mot nde ekosisa makambo ya Est. Un mot kaka. Depuis nabandaki ti sikoyo, makambo nazoloba oyo eza mpona problème ya Est, ya Nord, ya Sud ya Congo. Po tokufaka, mama. Kende na bahôpitaux, peuple congolais, kende na baécole, kende na bauniversité, tala recrutement, kende otala enseignement pourri complet. Ezaka moko to infiltre bango na pembeni, bakomi bainvestisseur. Nga na ye kotonga société boye, nga na ye boye. Tala la façon dont ils nous maltraitent dans leur société et tu auras compris directement que c'est la même façon ils traitaient nos ancêtres. C'est la même façon par laquelle ils traitaient nos ancêtres. Tala fimbo epai, ngonga epai, c'est toujours comme ça. Yango nayebisi bino bahomme politique, si c'est vrai vous avez l'amour de votre patrie, il vous faut une réconciliation ancestrale. Yo lelo okesala économie na université, yo lelo okesala droit na université, yo lelo okesala commercial na université, yo lelo okesala techno, soki architecture na université, est-ce que tu as bien contrôlé ton ADN? ADN na yo, est-ce que famille na bino eza na pouvoir ya kobikisa to pouvoir ya nini? Eza na pouvoir ya kobomba to pouvoir ya nini? Parce que bonkoko na biso ezalaki bongo. Bobungi nature, bobungi source, bokomi perdant. Otanga économie, mais bapesi yo finance, ministère, tu n'as pas pu y en gérer. Otanga droit, bapesi yo ministère ya défense. Oh, otangi droit romain, ezobalana na ADN na yo te. Vous êtes tous échoués. Du coup, nous devons faire retour à l'authenticité ancestrale, une réconciliation, et vous verrez, tout ce que vous avez comme la science va se multiplier encore de plus et koinspire biso mpe tokokoma force, tokokoma uni, tokokabwana te. Rwanda wana tokotala yango na misu boye, bapakati mbango, bapakati, je vous dis, pour créer des armes. Tosilisi na bauniversité, tosali nini? Iste yango nsima na mokongo na nga, basali nini? Basali nini? Bainvente nini? Juste parce que totanga bien te, toza na basecret ya bonkoko. Les hommes politiques, je vous appelle na retour à l'authenticité. Rejoignez-nous pour l'intérêt général de notre pays. Tobima na kati ya fanatisme, tolongwa na nketo, nde bolingo ekoya na ekolo. Soki te, luvunu. Soki te, luvundu. Merci beaucoup, Toto Kazama, d'avoir accepté notre invitation. Nous sommes arrivés vraiment à la fin de cette émission. Merci à Kabouya derrière la caméra, Moïse côté montage, à vous, chers abonnés de Centre Télévision. Je vous dis déjà au revoir et à la prochaine. Bye.